settled at Moose's Hill. Na deverrouillé motema na komisi yango standard na makanisi na linga me motema eponise yo nalobi enfin na adapte makanisi na nga na masanga ya kokama kwiti na nga ezotinda na lukase yo yosalanga nini yeye nalangwa yo fu moto bakanga na kifi me balingi ye te ye akokoma depase de traquer clochard nakoki kokanga nzala me kokanga susi te oyo amoni ya kokoka azwanga eleve na ye o terminator ayayaki po aboma sara conor me na de epanyaki ye mpo na mwana na ye talata mosika touti claudia epargnenga kobomanga te yosalanga nini ye nalela yo fu mabezo osalanga me nalingi yo kaka bilei nkuswa yo kinkele menga nandimi kolia yango claudia mpo na yo sambole aina sambole misoki nzoli monoko ebobilei malchance likakwa sote netapa nzete pola akwei ayebi mpe kobeta maukemi te o sor na ye nini totikeli bekaka nzambe ezaka nanga mwananga ni mawa ye mwananga ni mawa amour na ngai moto elataki nango vraiment blanc blanc osopeli yango deception mafuta mbila mpo na feti ya motema na yo nakota te ndima ata koyamba kado na nga douleur ezala réduite mer alison na lorraine sambole aina sambole loboko na litama ntongo midi pokwa histoire nakoloba te monoko ezwaka chimi mpo na kolobela histoire yango ekotinda ngai nalamuza matanga ndenge batungolaka pota conclusion boyeba claudia zonionganganga honorable denis christelle sasungeso nzambe osalanga lolenge kani nalingakaka ye moto azonyokolonga me nakraka ye fu nakoma depase de trake clocha nayebi lolenge bakangaka nzala mesusi te moto ayebi nakoma nanga ata disciple na ye terminator ayayaki mpo aboma sara conor me na de epargnaki ye mpo na mwana na ye talata mosika touti claudia epargnenga koboma mate uidie nazokufa boza kotala mama ye boya soki naza na yo ngai nalola okay. Yo mosika naza elimine sherie ya sol elimine sur terre ya kara miel elembisaka force poison nini elembisaka force susi po yango ekomi nango ebende eruye na motema na ngai kolela na ngai na matoi no sans impact lokola gifla fourmi na lito ya nzoko bomoto na yo oteki na nani motema makasi lokola ebale ata bungisi bambisi ebele ayo kapasite maweza te claudia nabungisi mayele na makanisi oyo nakwesaki na porta bapromese na yo bato bayibi yango oyebi bien bazongiselanga amonanga claudia occasion de chute nanga nalinga lisumu oyo nalula kosala ye claudia sasu nalingaka yo te na pokwa kokotu soki naza na yo
yo ngai na lola yo musika naza elimine chéri elimine elimine sur terre elimine Yaya na vivi ya hoda Tina mpokwa Butu soki nazana yo ngai na lola Yo musika naza elimine Sheri elimine Elimine sur terre Elimine Oya kele li plasa kola la bonheur Na yetongo eta nangana kele li bolingo Na koze la nini Kita li bende silangala Na ba matanga de valeur Claudia amonia pesa ngayi Est-ce que va te kokanangai? Oui, est-ce que kokanangai kala? Tope souffle nga tana litoyi. Na yebisa fami ke kala te bakole la ngai. Mama mina kufa e mama. Claudia na kowa e mama ye. Koko Claudia na kowa asasue. Babotolinga sengo na nga mama Na komi obela pona koko Chikeva na kowa mimi Tina ipupa benga niklete Teo na kowa tata Nda obomi nga ye mama Babotolinga sengo na nga mama Babotolinga sengo na nga koko Na komi obela pona sheri ye Bella, chérie na maye François Babadi a mère Aziza Moulouba Daddy Kimbernie Francis Kalombo Solution Les maîtres Christophe Mouzoumou viennent en gaï Les pacificateurs Vital Kamere Et mère Alice et Jolibilité Oguinegue ba résoui plan Mon vieux Martin Fayou Lokine Bouffe et Faden House Tiens ma tata Jean-Marie Kassamba PDG Michel Ladilou à la plume d'or Bofango Transport Service Félix Tchatcho Bukila Lokondo et Fapekato Malolo Président Chabani Record Ya Dominique Kankou